Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia Chronique de Net TV. Merci à tous les gens qui ont s'abonné, qui ont appel, qui ont commentaire, qui ont like, qui ont salé bien ma casse. Alors, nous avons un message, nous avons un appel, nous avons ma fille. En fait, le titre est déjà Botangi. Nous avons évité ce qui est un peu comprendre. Je ne sais pas si les gens me comprennent vraiment. Et nous avons une analyse. Ça n'engage que moi. Et ça analyse nangai, ba point de vue nangai. Nazo sale lango devant caméra nangai, microphone nanga. Est-ce que se comprend aimé un peu? Bandeko nangai ya Belgique, ya France, ya Canada. Émission, ezaba émission réelle. Ba analyse o naza ko sala, ezaba analyse vraie. Bino boza olinga kaka bino souci na bino besoin na bino objectif na bino na finga rebochulo objectif na bino souci na bino na finga rebochulo ena za kotala musique oyo mwana mwasi za ko beta ena za kotala ba danse ba chanson faso za ko yembe za ko yembe la banzembo na ye sene je ne fais que applaudir ba œuvre ya artiste na za ko applaudir ba œuvre oyo za ko memela biso nzembo oyo contaminé na za ko lobe za ko a contaminé inos bina bolingo mais na le lo na version le lo na ko changer na ko loba a contaminé bino na donc a beauté na eza ko contaminé bino bozana jalousie makasi bande ko na ngai bino bolinga ka évolution te bolingi développement te bo banda ko benga nga bozo benga nga keno rebo na inos bi baza ko ba eza ya ko beba po vidéo wana asala ki inosbia sepeli na ngote ba bandeko na ngai boza mayele te il y a des fois que boza kobenga parce que boza na bino na boza na posa kaka ya ba divorce ba foyer na bino ndire za la kanango biete simbate on dire pena na ba foyer ba foyer ba famille na bino boza la kana bolingote yango bozo linga batu misutu pe ba divorce vidéo ere moi si wana asala na rebo chula statue vidéo azo sala ba clip na ye ti e koma na YouTube bino mokanisi inos mi batala ki video wana te basala ki ba revision ba video wana te nani mtu asali ba editing ya ba video wana eske mokanisi pena HB akozanga na makambo wana paske c'est une famille eloko nini za kosua nano bino bana poto mtu abenga nga na niveau ya Angleterre mtu abenga mususu abenga nga soki na moko za na Russie mususu Angleterre boza ko benga ke ngai bino bosepeli na biema ya rebo chulo te comportement na na mutuka eza bien te attaquer femme mariée papa ba mama attaquer femme mariée botala niki nana ketchup attaquer femme mariée nana ketchup mutu abala doke mobali asepelaka na ye na ndenge na ye façon nanake chepaza soki pena aza mwasi ya fali seke fali asepelaka na ye na mabele na mike na embebone ya mike mais pourquoi niki nanake chep akenda ka batirki kubungisa ba lèvre na ye pourquoi asala ba chirurgie na mabele pourquoi atake mama ya bana mwasi ya ndako ya yebo sepeli nango mwana eza esoki nani rebu chula sali makambo na ye bozolo ba azamu asi ya libala makambo oyo nikimenga nanake chepe azo sala pardon niki esiko zaji meskize telema ko zala kandeko nanga kombo na ekota nga na makila so na ingina lobila makambo ya fali nani na nanake chepe kombo na eyaka memta mesika nanake chepe oyo
botala ba lèvres mwasi ya ndako jusqu'à ye azape musicien te aza chanteuse te mais okanga photo ya ba lèvres ya elongine ati ba lèvres liboso bato batala wana mama ya ndako eh. Nana ketchup azo kanga photo ala kache mabele boy botala ba photo na ba 2010 2015 mabele zalaki normal botala mabele ya lelo mabele doublé et komi double on dirait te doublir wana eza normal o aza kolakisa eza normal mais oyo rebo azo lakisa eza normalité. Pour votre formation, bosso ki bolanda ki video nanga ya lobby. Ba video o bomona kana ba ya ba clip, ezala ka ba video ba sala ka ba editing. Ba biloko musu bomona ka wane zala ka ya solo te. Mwasi akoki kosala boye. Mobali pe asali boye me bati bango place moko e bimineti likambo ya solo, me eza ya solo te. Botalaka botunaka bato ba sala ka ba film. Botala ka pe ba filme na suka ya filme. Jackie Chan alakisa yango ye moko keno. Ba filme ba sala kwane zala kanango makambo. Ezala ka penda ya solo te. Soki ba filme zala ka ya solo. Nde ba tongo ba pourquoi ba se kwa ka ba enemi omoni ba bomye lelo. Na filme mususu boko mona ye. C'est parce que zala ka montage. Boko prana ka pe na ba video na ba clip mususu ba tu ba sala ka ba montage. Mutu loko la Jennifer Lopez. Tomona kaza ko ptia ba azo sala ba penda penda nini bolingo na mbetu. Mais à moi si abattu. Bino bokanisi ke moi ezana mobali akosepela ba balala na moi si ne penda bona public. Ezaba editing basalaka. Me ya nana ketchup ezalaka editing te. Ye achaka kanga ka photo ache na Snapchat. Akanga photo ache na Snapchat penda batu batali nzoto na yango wana mabele yango wana. Bra nini bra nini bra soutien ezalaka te. Embe bona bozomo na penda batongi tongi ba ezabi loko ba popé popé yango. Mais pour nabino c'est normal. Mais moi si boza ko ben boza ko finga boza ko lobela penza na ndenge ya mabe rebo. Alata katamu su gen na baba ba kola wana eza couleur ya nzoto na ye. Mais tellement kaza moi si alingaka ko créer attention, si kasali boye batu batali boza ko loba. Il faut bo boza la kapena maele ke no eza na botala na basi ya mindele. Mwe muto benga partir a risinan. Baris ndenge balataka. Obenga na niveau ya Londres, démocratie ezalaka na Londres wana ndenge batu balataka na baete. Soki mutu alati boyebi bieke basi bazaka na ba eloko moko balataka biloko moko neti ba socks. Ezaka neti pantalon meza socks ti na se mezaka na couleur ya nzoto. Mwasi ya noire pe akolata couleur na ye, mwasi ya mundele pe ezana couleur ya nzoto na ye. Mena musika ukanisa ke nzoto, mesoko mi pembeni omona ke za socks. Mesika a plus forte réseau ceux qui sont dans les réseaux sociaux, ceux qui sont dans la vidéo, ils ont la photo et qu'on peut dire nini. Tellement que bon mission na bine za ba mission er botala ka mutu lokola rebo botala ke na négativité. Bozanga ki eloko akoloba na musique na ye. Abimisel biso nzembu kitoko, eyembeli na ye kitoko, façon na ye ya botali boyoki texte na ye bien clip kitoko me bolukisi place kaka ya kolukisa ba polemique moko ezangitina bokomi kosala ba photo kufuba ba copier coller soit disant que inosbi asiliki inosbi asali boy bandeko nanga inosbi asiliki te inosbi azana esengo il faut kolobela ka artiste rebo a gagné pari na ye asali moyenyo subalo bela ava clip achaki ba photo na publicité wana ya biloka ba publicité bolobi ki abimisi bo soki buchu mama moko boy mabele etenga mai na face na namba YouTube bandi koloba afingi rebolbi makambo baki ya baki soki ba ki bantu azako bosa na kezalaki stratégie balobela ye ava clip e bima malgré ça moi si wana azalaki mutakala te alataki kola oye eza na couleur ya nzoto telema ke kongole negativite nde totalaka tolinga kaka ko critiquer biloko biloba loba yango memaki batu koloba biloko ezangitina me na ndenge ya logique na ndenge ya kati mekambo ya mabeza laki wana te batu ba memi makambo yo kobimisa ngo ndire soki kobimisa rebo chulo ndire mwasi moko de vergonde eza bino ba wario parce que boyebi bien ke kote miziki bozoko kalisusu te
Fali a komi fatigué, a komi koboy fatigué. Nakoki jamais koloba ki Fali aza mauvais musicien, aza bon musicien, mais a komi na apogée, a komi na souka. Mais c'est kabino bino moko boyebi bien ke remplaça ya Fali poupa, eza inosubi. Bolinga te le adversaire ya sika ya Fali ezala ka inosubi. Prévisa, soki inosubi a beti concert. Bato oba lobela kenano mabe bato nyoso ya oba lobela ka Fali bien bangonde bayaka na critique négative pona inosbi. C'est pour dire que botala kayé botchela kayeka boyebi bien que soki erere muke salemi pa Fali inosbi azui libonga. Et puis boyebi bien que inosbi déjà azwa botala ka makambu bo comparer ba musique inosbi album na ekaka bo comparer album na ina album ya sa ya Fali ya nani zoyoka ya nani yokanite. Bokoki na bino koloba makambu nyoso bolobi ndenge bolingi me bino moko boyebi ke album Mortel 6 e lié album soki nini gold ya Fali poupa e lié ngona musika soki to lobi penda bilobela to koloba na biso gold des abie me soki to lobi na ndenge penda boy koyokana nzembu ba album Mortel 06 ya inosbi e l'équipe penda na ndenge ya mabete gold ya Fali c'est ça la vérité. Boko lingate mutalo ba vérité a boy mais naza obligé ko loba puisque eza vérité sika telemaka bozoko ka inosbité avec simplicité naye et puis mikolo inosbi a kodé makambu naye moye muto ayeba makambu inosbi azo sala ezate moye ba sika a koleka ezate moye to mona pe ba photo penza ya ndenge zalaki the last 2 months ezate a bloqué ma kambunaye. He's just like he just zone out. He knows me just zone out. Mwaeto yeba makambazo sa lezati. Sika la seule façon ya ko déstabiliser inosbi bolingi boya sima ya mwasi naye. Elle boza ko sima mwasi naye. Mwasi naye sika azalaka kitoko makasi koleka mwasi ya Fali. Sika mwasi ya inosbi azalaka jeune makasi par rapport à moi c'est affalé. Bango tout ce que baza ba mama, baza égal, baza ba mama. Ezana oyo aza musicien, aza kubima ko sala musique et puis azongi ndako ko sunga foyer. C'est que ezana mususu aza musicien été. Aza musicien été, mais courage aza la kanango ya ko tchacha ya ko bamba kabiloko na ba réseaux sociaux ndeka musaka bato. Na age na ye, azoke aza déjà plus ya 40 ans, mais aza ko se comporter. Et puis oyoka kaka ye Fali amunanga ya bomwana bulukuta azalaka muna bomwana te ava yo Fali azalaki na basi misusu après yo pe azua basi misusu yoza mutu moko boy Fali azalaka na yo kaka soki azangi place ya kokende nde yo nde siko azalaka place ne ya kokende kozua mwa repo après kosala makambo na ye me oza yo moko te ava yo azalaki na batu avec yo azalaki pe na bato après yo pe azako azoko nje ozala na bato wana ba vérité aza star azala na bato la seule mutoki ko lobela Fali avec fierté avec honneur eza Nicki Minaj la seule personne puisque ye muto asinya mikanda de va pe na juge que non na bali mwasi mobali oyo c'est la seule personne oyo soka lobeli ka mutoko yo ka puisque za mwasi na ye baboya na te mais azalaki elle fit la première dame et puis a boti na pe na bana mi balé soit disant moko ya mi balé pe ayé hein donc ezate que non ezalaki par hasard ne mwana liboso yake par e makambo par hasard pa na Nicki Minaj ezate parce que yake na ya liboso a beti pe ya mi balé ba fanda pe mais simba kite ni Nicki a bengana ye na ndako pona ki ba désordre pon Fali zalaka maturité mentalement zalaka maturité na maturité te yango Nicki Minaj bimisa ye alongole na liste ya batu na ye. Alors soki bozo continue ko finga ka rebu bozo continue ko lobela ka rebu mabe bo faut botala kanano e boza ko lakisa musapi boye musapi oyo eza ko lakisa eso la retour. Soko la kisi boy rebo oyo kende na nana ketchup. Soko la kisi boy rebo oyo kende directement na nana ketchup. Donc soko bo fingi rebo tokoyako rappeler bino ke nana ketchup pe asana ba defo. Pour que bino bolingi mutu nyoso oyo aza Fali
aza parfait, aza Dieu. Pendant que biso toyebi ki nzambe atikala jamais kokila parfait. Bato nyonso bazaka na ba défaut. Alors ceux qui rebozana na défaut nani nana kecha pesa na ba défaut na ye. Ceux qui bolingi kolo la kobimisa bolumbu ya rebo libanda, biso to kobimisa ya nana kecha pe libanda. Donc ozala match nil. Ceux bo fingi inosbi to koya pe côté na, na fali. Bo bingi bo côté lire bo biso pe to côté la nana kecha. Na esprit ya bien. Puisque il faut pe inosbi azwa res baba a imposer respect na ina milieu musique, il faut inosbi a imposer respect na ina milieu ya ya nini ya ya showbiz. C'est un musicien oyo baza ko benga ina monde entier partout lokola pe baza ko benga fali partout dans le monde. Sok bango tout il faut ba se devoir ba respect mutuel wana soki oyé toyé eloba c'est le scram. En tout cas, vous pouvez faire une vidéo, vous likez, vous commentez, vous abonnez. Et vous avez toujours, toujours Gilmas, Nakatia, Chronique du Net TV. Bye.